soko siamo za pasteur église no batu batondi batu bakomo kwe na faut pas kwe no solo bikaka pou na kodi na mutu donc ataza 10 mètres 20 mètres faut kwe donc bino mo pesa bon oui po bango ba yebinzela ba boya bandimi ba yebanzela ya solo parce que o ezanzela ya solo justement wana ko pakola boepo et so eza chaleur à portefeuille humain. Donc ils ont tout fait ça la chaleur à portefeuille humain. Même moto za portefeuille. Donc faut ça la kaka boue parce que nous autres na yo, ceux qui nous autres les chaleur comment on va recevoir un orchestre là. Ouais la linga moto za na chaleur. En tout cas mettre la musique on peut cela. Donc si tala on bien na ningi to za la distrait. Na ko pakola par là na longo lina chebo etina nzoto na ngai par-ci par-là. Na ko pakola yango na zo pakola par-ci par-là. Par-ci par-là. Est-ce que kosimba mo? Tembelo présente, ils ont papier mouchoir. Donc ils ont présenté, ils ont papier, na eli bango chaleur ya portefeuille mène, mettre zindungu aye pona bango. Papier mouchoir kaka yo. OK non musika te. Mais yango basela na église, ba pasteur na koti mama monte mais so bazo yango na papier mutakwei. Ba o bazo bela, ba o bazo za mikanda te, ba o bazo za misala te. Mais lokola baleli yo za na nyonso. Yango na eli bango portefeuille main na fongo na ngamo fongo là quand j'ai sumaka na chaki nini ya papier mukie suna kati oh jova en tout cas $100 et bimi et puis il y a 6 capé bible et puis le bon bible c'est que ça ancien testament ça va mais au nouveau testament yango te parce que on est à 666 bakoko na biso kala bayebaki yango te bible là le nouveau testament là 666 oui c'est 666 ancien testament de wana de ça va et puis bande ko nga Afrika bayebaki bible funki mbango atika ki kala mingi to tumana ko tanga ngopongo ngekoki na tango portefeuille mene. Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolela kitro, oh, esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga azuli bino solution. Azu esika ya ye moko akofandisa idéologie, esika oyo ba Congolais tout bakobanda koya kokutana na ndenge ya defwa te. Bana ya 91, bana 94, bana 77, bana 78, bana ya 93, bana ya Paris. Bolela ki ya tro, tala esika na bino o esengeli bokutanaka. Yango yo! Chez Djonga de. Chez Djonga de, awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba. Lokola ntaba ya kitoko pe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba, ebongo kote ya musique enga ye. Chez Djonga de, babosani bino te pona kote ya ambiance. Chez Djonga de, ekofongoma mokolo ya vendredi 18 septembre 2020 avec impact na idéologie. Et sengali koyebake chez Djonga de, bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala. Adresse ezakaka se moko o ezwami na 15e mairie puis Disme Orly 94 350 Ozamo Bimba. Chez Djonga 2 weekend boza deja ya kosepela po awa ambiance elalaka awa na ndenge ya defwa te. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4 yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na ba artiste mosusu bako banda ko sepelisa bino na makinu ya defwa te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka bisanga ndebo kozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo yende mutakonde ko palola awa boko sentir betue ba ou différence yena tala mone na miwa ya nani chez Djonga de. Soki olingo sala ba réservation obengi na ba numéro oyo pe bako servir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soit de makambo na baki moi o ngana wa yambaka ba musicien na ko yambaka batu oyo ba pesa ba makambo ba sa condition
Nzambe apesa biso pe condition moko mais côté sans condition to bien on va mettre sans condition oye kaka mamu pesa mingi mais to sana mettre zindungu auto so na ye masole belé ya zaka muta papier papier mouchoir car tout le monde dans l'église pasteur asimbi papier mouchoir to mouchoir to bamba bandimba to koera to yeba ba secret mo ezaka nini nyonso wana maître Zindungu. Bonsoir. Bonsoir les grands journalistes. Ah maître Swagger. En tout cas talaga mwana bakoko mwana funki mbango ena portefeuille men kama mneso. On se présenter dans votre pays ba susu. Ngai kombo na nga maître Zindungu pilipila muke oyo swaka na kikongo to benga ngo Zinungu. Donc place pilipilo wana ezali atando kifwa kima yango na elibino portefeuille main donc nzoto mutu fezalaka na chaleur yango na elibino papier basalaka na l'église na bangunza na batu nyonso en tout cas fumuki mbango atindinga na ya na portefeuille main. Voilà, tout développé bato baola na biso ba comprendre te pilipili oyo bengi wana et mona auto lire na pilipili so kana pilipili muke batekela ba cabri osko ya Congo wana yango to benga ka Zindungu lo ngai donc ça dit yoso pesi mutu fesoyer vraiment donc soko za na chaleur ya Zindungu ya portefeuille main ndo kifaza la musika po soko zi pilipili wana Congo niki yango obwa ki place mpepe mabe ezali fo ekima obwa ki place bandoki bazali fo bakima surtout soko sela ngona papier donc il faut bakima penza to banda mashikoma to tozo banda masolo ndenge ezalaka mete Zindungu obanda makambo wapi chokoma mbo makambo na bandela ngo na village Mongolwala na Manyanga na Luozi na Manyanga na village Mongolwala place koko mandatie na uta donc kuna ba pesi nga pouvoir on azala ko la tekolo mandatie parce que aza koko na ngai to zamboka moko na ya pesi ngai na fumuki mbangu ba pesi ngai chaleur portefeuille main balobi maître Zindungu mutu nyonso azonyoka ma africain nyonso aza partout par-ci par-là azonyoka ma o malade si la kate o azana moyen financier te yela e portefeuille main papier soka zana ngo ata azonyoka na vie akoma na mbongo ata malade zo déranger ekosila o moi ça kimia ezana chaleur nzoto ya portefeuille main moi ça kozonga emo place bazoluka 1000 personnes musala pardon 10 personnes musala bino boke 1000 yo so za chaleur portefeuille main c'est que bakowela yo mais tout stopper na wana ningo lobeli na so za so ba 10 personnes c'est bazo c'est bon ce que c'est montana za compétence te musala donc na portefeuille main ata kutoza na niveau ate fo bazwa soko za na ngo fo bazwa donc za préférer na mutu nyonso na ba faire nyonso do vino feza la bien même ndoka okima oza na chaleur oyo kati mutu so bo jona za na chaleur baloba bango donc c'est que dans la chaleur à portefeuille main yango yo pena portefeuille main oyo même ba héritier bazo sala mikolo yango portefeuille main chaleur bazo sala bon to kokota kuna te bona za polémique to tanga ba kombo te bona ba polémique kokota yo mo iba monde musique monde parti politique to na kokota to so la mo bien ba te ba hôtel na poto portefeuille main nyo zo ba o pesi la bande ni ba musu ba na ba distance ana posé un bon mot ana posé moi si ana posé nyonso on est posé na mokili au retraité on est à distance mais ba koko ba sala ba voyage spirituel ba koko ba voyage ndenge mona ba avec ndaka biso pe na ndenge spiritualité ba voyage ezali ba poste ezali okoke na toilette ibeta code boyeboy ko zwa biloko na yo eza ba poste donc partout mutu azali soka za na poste ya chaleur à portefeuille main à contacter maître Zindungu et kokomela parce que transport ba koko kuteza ofele eza sans condition donc partout zali soka za na poste na ko zwa yango nous confirmer biso que na toilette et ça rappelle un siège na bino oui eza poste à ancêtre parce que bapel à ancêtre to sala na ba toilette na ba mai mingi yango wana et puis pour biloko kende poto eza nzela mai nzela avio ba koko air to l'esprit donc mon pepe donc nazana droit partout zali au portefeuille main est-ce que histoire auto yo ka rappelle ba betera ke mutala na poto abomani maman na tonga la muki maman bimina Kinshasa est-ce que ça rappelle possible na ba spiritualité oui c'est possible parce que malgré eza mabe pour wana eza kindoki ya jalousie mais esalamaka na spiritualité pour kindoki eza spiritualité kindoki mona na kate mais ko garçon na la kando o bango baleki mama kinga balela kindenge n'esprit pour bakata kate mutu sozo mona ba kanga bango
mais na kindoki bakolia na tongo pe soko na portefeuille chaleur à portefeuille mais to yeba teke ndoki mtale mama na biso to ndoki kingani. Donc esalemaka bato ebele bavanda na bapoto azosokola na douche lokola kipaka famille na ye te kindoki ekoti ya mabe po wana kindoki ya mabe yango portefeuille me na ye kosilisa babiloko wana. Mais oui mutu akolima kuna bimia ebele bamonana mosusu bamoni mutu na tvfc keba ranger dikanda façon le tuke tubana kikongo. Donc ranger famille ozotambola bete na poto ozoku metro soko continuer boy okozore tout au monde olalo la muki oza ou bien moi fraction moke ba refoulé. Mais soko na chaleur à portefeuille main attendre que lukio attendre tata na bino attendre soko na chaleur à portefeuille main ba okoka ote ya on eli bango portefeuille main et si ça va problème nyonso bazana équipé problème des alozana malade et si la kate et alozana bon problème mon ko si la kate mais aussi ça on a chaleur à portefeuille main. Voilà, tous continuer, tous à côté voyage. Net si nous avons un passeport, aucun nous un visa, est-ce que côté on a l'ambassade n'est pas fini dans la mission pour nous avoir visa et pamba. Côté on a payé, est-ce que vous avez du domaine? Donc nyonso wana na sala kayango et puis bato déjà bazui yango ebele. Nazana ba cadeau ebele bato ba 2 jours azu mukanda mundela ko mobondela. Posons la chaleur. Donc, on est là, on est et puis déjà. Bon, on équipe, sans la chaleur, qui est dans le léopard, au bête, bien été. Donc, il faut la chaleur, même dans l'orchestre. Tu vois, si on a pas de la chaleur, sans la chaleur, moi, je ne peux pas l'exprimer même dans le studio. Donc, il faut la chaleur, il y a portefeuille main. Yango na libango portefeuille men et aussi ça va problème nyonso o moi ça kimi o mobala kiminga o na zoka mikanda te o na botaka te o na bela kaboy o ngai vina ngeza na difficulté ekopesa o mbongo ekosilisa maladi ekopesa o musala. Donc nyonso lingi ezosala makaka na chaleur ya portefeuille men on nzoto mutu fezanga na chaleur. Voilà, toujours continuer mettre côté ce qu'il y a maladie, je sais pas, tout côté maladie, on se voit caméra partout. Pas un problème, mon corps, est-ce qu'on dégoûte qui n'a un problème? Oh, c'est pas la bichou. Pourquoi ça va pas nous traiter mal? Donc, la maladie n'a pas eu liboso, ils en ont sans condition. Et puis partout, bazali, ceux qui va contacter, va besoin solution. Donc, il fait 4 heures, va solution. Parce que so bien na tongo. Si tu comme à 18h, je vais faire ça déjà. Voilà. Na zongeli bino boye ba numéro ya maître za na siwana, boko benga, boko joyer. Maître côté ce ko yobi roteta wana. Est-ce que eza na matiti mo oboti za ba pe pour nous sela moto za wana malobaka, boto za na portefeuille no zo lobaka wana. Matiti ezali. Neti batu musu ba traitaka uniquement na matiti. Mais batu musu ba traitaka na spiritualité na matiti parce que mutu mususu bakaniela bandoki par exemple na nzete moko na fleuve kuna ata yo bandi ko traiter ya soki oza na chaleur ya portefeuille humanité to oza na spiritualité te ato bandi ko traiter ya moabika ezate parce que tongo na mususu bazongisi makila babakisi makila o mai o ba 3 fois ok mai wana ezokende place mususu. Mais soki oza na chaleur ya portefeuille humain to mutu oyo ayebi spiritualité lokola nga maître Zindom ndenge na traitaka na spiritualité na koyeba ke aza bloqué na mai kingani. C'est que photo bandela na cérémonie na mai wana bongo tuko ko chao kiss poto sokoli to chemba na moko kiss e ko ya so oko polisa pota. Donc il faut pas na ko sokolo na spiritualité bongo ko zo traitement ba traitement musu eza bon. Mais ce qui totali ki oza na traitement moko o eza na ngo zo chlorophénicol par exemple zo chlorophénicol zo ibikap mela mutu passe ici. C'est que biso beto koloba zo makasa oyo nga pena koloba zo likasa sala boy mais là c'est tout. Mais sans qui est dans la spiritualité pour na ko traiter yango faut na spiritualité bongo qui se koya après pour ceux qui est la spiritualité ozo soit traitement ya boy monte ke makila wana bazo zo na hôpital zo ke na zo tamutu mususu comment robike bato na bonyo ko maga mais soki oza na chaleur à portefeuille mais attendre que elio akokoka ote ata difficulté ko yela ote. Place 5000 personnes, par 5 personnes, musala boyata 20 000 personnes. Mundele, to chef, wana goloba. Mais c'est qu'il y a yaka.
tout le monde a un peu de test, on va comprendre pas chauffeur. Et bah quoi, monsieur que tu as salé test, mais malamment déjà salé kanaki. Donc il faut ça la chaleur et apporter fait mais on a une bande de africains, bah ça par-ci par-là même na Congo na biso. Portefeuille main donc naba mindele basela ka science ba yiba science na biso parce que bango bazana science ezo détruire ba 666 era au traité a kosengo makila mais biso 999 ngai maître Zundungu 999 naza pona makila te et puis ça sans condition donc 999 eza science o elekia ba mindele eza science ya Fumukimbangu bango bazana 666 Sozana 999, ils ont science, ils ont mandaté, ils ont Kisimbi, Oza magicien, Oza Nganga. Donc, il y a moi na bakoko na za Gerser medium. Ah voilà. Gerser medium, Fumukimbangu, na lala ki na lamu Fumukimbangu lobi, soit papier au kendo ko bixi la mo. Baknyo so bazoni okwa. Même au malade ici la kate. Ombong, surtout mingi ba o bazoni okwa. Na eli bango portefeuille men pona bomengo na bango. Et ça sans condition. Donc, ce que bien na tomo ti 12 ozu portefeuille mais na yo. Pour na bato na kota mama pour na bato faper mi yibi o bakanga nzoto. Ki yibi ba robwa kele maladi, ba robwa kele bo makanga nzoto et puis place ba olukisa amona na raté. Yango les gars juste na katu te yango na yeli bango portefeuille mais. O ezo déverrouiller même ba portefeuille na bango ba zwa ki ezo salaté. O ezo déverrouiller yango. Donc, en tout cas, ceux qui ont la chaleur à papier, il faut pas. Voilà, papier, et puis ça va. Bon, papier, place, nous sommes là, nous avons papier mouchoir, papier duplicateur, équipé papier au raté, même faire cahier. Papier, nous sommes partout, ce que nous avons appelé code, nous avons Fumukimbangu, nous sommes voilà, tout ça, nous avons ça, répétez nos numéros pour t'apporter les affichés mais na maloba no morope assume de comprendre numéro là ezali les grands journalistes plus 243 89 pardon 85 89 437 437 répétez plus 243 085 89 37 437 soko bengi ngai téléphone les agabo fonga en tout cas faut jamais mettre Zundungu numéro na ngamo tronde bato poto ba benga na WhatsApp en tout cas eza na WhatsApp eza 24 sur 24 et kangamakate donc plus 243 85 89 37 437 soko bengi ozu mettre Zundungu ye moko pena ngai moko pena normalement dis-moi sur la même sur la sexualité mais on coach en mukega pas mettre Zindungu mettre Zindungu to mo na mo lo mo ko ça parce que to bi que démonstration ça na mo lo roté auto ça la voilà si yango les gars to ça le to ça la biso mo pété mais ba ba ke non ce que tu sais nga salata musala mo kwa na sepela mais démonstration normalement na ba yango e ba mo tangisa ba biso o ota la biso wana o bi mi sepe kuna ba tu so ka tembe yango les grands journalistes mbo na ko sunga pona yo o ezani ni papier mouchoir na ina chaleur ya portefeuille mais na ko papier papier mususu wana ape na zana papier na ko papier papier na yango ne yo ko cho expliquer te yo tana okaba do se expliquer ce ko batu ono sala nini yo osengi nini osengi démonstration ou bien nini osengi na sengi démonstration ce que batu ba la mais on jusqu'au essaie là on ce que lo ni ngo bimisa to ngo na ya sala bango loko yo sengi parce que biso na Kikongo kana mwana melomba dipa faut pesa ne dipa kana mwana melomba dibanga pesa ne dibanga yo lokolo sengi lipa en tout cas faut pesa lipa to pesa libanga te ka gato ko pesa te donc gato yango wana yeze loko ko lia yango ngina pesa yo po sengi voilà yango ngina pesa yo loko sengi ngala gati me bato ba hotela biso oui bande ngona ngaba africain baza par-ci par-là eloko bo sengi malgré la yepona yango te mais lokola bo sengi chaleur à portefeuille mais eza problème te naza na droit kosala ngo bamona yango même tout ce que soit papier au chat bon ngala ko gani ba bo te ça boy parce que les grands journalistes tout cas gérant na tie papier soit yango bien ils ont papier en tout cas faut que soit yango bien na tie papier en tout cas na tie ça faut ta la mango boka ngate na émission portefeuille mais yango ya les grands journalistes
bazwa ngo penda bien oyo eza en tout cas nzela azoome vraiment parce que batatembe bazali eza bongo donc buka mona buka kwikila bafina paka bamona peleve donc eza bongo oyo atiaka tembe fa mona po atya su tembe te ezalaka bongo eza foti na bango te meme nga naza moto ya tembe en tout cas eza bongo donc les grands journalistes totie papier pardon na mujira sozo soume eloko est-ce moto akomonaki abombi eloko moko okosimba eloko eza te batatembe eloko eza te eza papier mouchoir donc eloko eza te eza papier nayeli bango chaleur ya portefeuille mene maître Zindungu aye mpona bango papier mouchoir kaka yo okeno musika te mais yango basalaka te baeglise bapaster na koti mambo na bango te mais soki bazokende yango nakateka papier moto akwei bayaka kosongo mpana biso tosolango asalaka eloko yango oyo nalingi distrait te parce que bato mosusu bamonaki bien te nalingi mpenza bamona bien yango oyo natie papier na ngai nakangi papier na ngai en tout cas les grands journalistes nakobana kopakola boye po eza chaleur ya portefeuille humain donc nzoto ya mutu fo ezala na chaleur ya portefeuille humain donc fo asala kaka boye parce que nzoto na yo soki nzoto na eza na chaleur te koma oyela kozala na orchestre na ye oyo balinga bato baza na chaleur donc tala yango bien nalingi tozala distrait nakopakola parci parla na longoli na tie boye ntina nzoto na ngai parci parla nakopakola yango oyo nazopakola parci parla est-ce que kosimba ngo te nakoki kofungola te eza chaleur ya portefeuille mais yo fo simba yango natiaki nini otiaki ka papier mouchoir na kati nakofongola te bato baotala ngai ese bamona ngai na totriki makambo kaka fumuki mbangu bana ke na kodila mingi saa tumekota na bwala lokola nzala ekoti ebele na mboka yango otindi portefeuille main esunga baoyo baza na difficulté baoyo bazobela baoyo bazozwa mikanda te baoyo bazozwa misala te mais lokola baleli yo oza na nyonso yango nayeli bango portefeuille main nafongolanga moko fungola quand gérance zumaka natiaki nini ya papier ya mokie esu na kati oh jova en tout cas $100 ebimi et puis ya sika pe en tout cas les grands journalistes ezwango bien donc nayebi te soki kosimba mo kosimba eza problème te eza mbongo polakisa babandeko na ngai bazoniokwama bomengo na bango fumuki mbango raisa alingaka baboka boye nde ya portefeuille mene mpenza yango na ye nango voilà maître mongo oyo est ce que motu mpo akobima nango na coin donc okokende kochange dosomi mpe crédit donc crédit nyonso eza mpe oyo te soki olingi ero ekobima soki olingi livre sterling ekobima osomi masanga boye ekomi ka 0 puis nyonso bakoko mbongo eza ebele mpa bakoko nde bayokelaka biso mawa parce que bango bapesaka opportunité bomengo oyo eza comme démonstration mais soki oza na poso $10,000 o $20,000 o $100,000 na jour o $200,000 na journée en tout cas nyonso eza na chaleur ya portefeuille mais yango nayeli bango portefeuille mo motuna moko abonné moko atunaki likambo moko awa est ce que mbongo oyo eutaka wapi donc mbongo oyo biso toza baserviteur ngai nazali serviteur ya bakoko naza mpona kopesa opportunité na bandeko na ngai baafrikain bazoniokwama parce que bakoko baza na mbongo ebele mais bato ebele nde bayebaka te nzambe likolo bakoko na se donc ekosengi na nzambe senga mpe na bakoko mpo bango nde bakopesa yo mpo nzambe akitisa bango na se mpo basala intervention na ye babana kokipe bao bazoniokwama baza na mbongo ebele yango yoka bato mosusu aza na portefeuille magique oza na poche magique kasi ya mpo basela sikoyo fungi mbango alobi na ye na portefeuille main donc nzoto na yo soki yo mpo ozwi papier o lelo napesi yo kode nango soki okokomaka soki ovandi meme na bar soki opakoli soki ofuli olobi makambo antuka monta nyonso oyo okolinga eza na nombre te oyo soki ka $100 te so olingi 1 million yoka eza sans condition à part kode nango bakopesa yo na mwa nsibu nango parce que bukoko etambolaka na nsibu lokola tsamba makazu yango wana penza
ce que ezali en tout cas aux est-ce que ça va un peu en public n'a pas mis sur bateau après que ici là non même en public ce que la place bako kanga na bango yete po mutu mususu ba l'état pe ezali ko sala ngo mutu mususu ko mona biote ba misaka mbongo bo ete c'est que ko sala na quoi au seulement tête c'est poser que mais non mais ce polingi ba tuamo ba de mususu to sala ngo na ba sala ba tout plein ba lui remettre ça la démonstration to mettre ça là bo au sala mo place za ba te belle et puis qui c'est to place à bateau et puis qui c'est to faut sala na point mais na dignité na ngo parfois mutu mususu ka moni bo ko banga yo mais on keza mbongo mabete na mbongo ezo sunga bato bandeko na ngape belé na kotanga ba kombo te na yebiki bambote na bango ebele bazobika déjà na makambo parce que fungi mbanga za pona bango voilà maître toujours cité déjà na komi na nga papi mboma en tout cas la seule mission na maître na taquiner était mission de bombino bolinga parce que na mi ba magicien ba nyonso na yamawana to so na maître bona so na bien te maître yo bimise biso mbongo bato ando zela temps mbongo bimise biso yo gagner combien bon ngai na compte na ngai bakoko nazwaka chaque jour $400 yango bakoko bapesa ngai donc droit donc lifuti na ngai te mais oyo nasalelaka na jour donc so nalali na lamuki nazwi portefeuille main na nga nake nabeti bakodi na ngai bakoko batindeli nga $400 oyo ya ngai journalier te naza mange na bango mais compte na nga to nombre oyo ngai nakoki kozwa ezaka $400 parce que bakoko bayebisinga soki topesi mbongo ebele okobanda mpe bafolie erfo kosambela ba 1 heure yoza na bar ekopesa mpe bien te voilà toujours continuer commission oyo opesa mutu porte-monnaie magique oza portefeuille humaine voilà so opesa eko déverrouiller ba portefeuille magique ba portefeuille na bango ezosala te donc yango fungi mbongo lobi ke na portefeuille humaine voilà portefeuille humaine intérêt ni ozala nango so opesi mutu neti commission donc opesi mutu aza na mikili topesi ye portefeuille humaine retour na ezoni ezali babolamu oyo kobanda kosala nga apart oyo anga moko ya bakoko parce que bakoko balobi kobomba ngo tosala mpona yo moko te pesa bato ndenge jésus place mape ezalaki ya moke ekomaki ebele bato baliaki na fete masanga ezalaki ya moke bato bamelaki donc eza bongo donc oyo bénéfice na nge eza lelo mwasi akimio nasali makambo mwasi azoni bongo yo kotikanga okoloba mpe maître zwami mikambo yo natambolaka maître tikana tindola ntango bilamba ono olataka parce que maître mwasi mpe nani okolinga 2 ans akima mais ayeye moko na chaleur ya portefeuille main maître tosola nanga soki aboyi na kosungo mpe eza problème te parce que non nakozongisa retour te eza mosala bakoko balobi kende obikisama kosala mabe te yango moni 999 donc kosala mabe te kende mpona kobikisa bato soki esala mabe ekomi 666 wana nde bakobimisa lokoba biso opesaka moto mosiboke mbongo yo ozoluka mpo esalisa bato yango fungi mbanga alobi mwana na ngai sindungu kende na chaleur ya portefeuille main mpo bato ebele baza na chaleur te akoti bademande ebele na misala azwaka te me motu moko auti village auti kutu bongo bayebi ete ye aye azwi mosala mbala moko mpo yaka autaki na bandundu ayeye awa na kishasa ayaki na chaleur na ye tomona bamise mosusu otea balaki na mouvement nafuna zonga na village basalanga nano mpona koya bazonga mbala moko bake mpe basalera ye mbala moko centre acako bozwa ye bozwa donc chaleur ya portefeuille main voilà toujours cité déjà toujours cité Beladi Nganga la patrona Moussala de Moussala vision plus toujours en avant maître question ya curiosité yo bikisa la dimanche est-ce que batama bo mi belo zo mona bona ko bikisa bango te non soki bacontacte nga soki basoki babiloko na bango bokoko bamakazo babiloko tosala nakobikisa ye akozonga mpo mabonga mosusu bafa esprit ne babwakango na mai bon yo ozotraite oyebi te ke fo kende na mai mpo okende kozwa esprit ne koma akozongi orke biso siko na kikongo tolobaka osalisi koko lokola na yebi te babengango bino na lingala soki lokole soki nini osalisi yango ya mokebo ozwi liboma wa otali température na ye oza na droit bakanga babwaka esprit na mai oke na mai ekobeti loko na kidikidikidikidi bakoka kotika esprit na bisimbi ya mai parce que bisimbi ya mopepe bazali ya mai bazali mpona kobatela biso ndenge na kikongo toloba ensemble na kutani na beto donc mpona kobatela biso bato yango nzambe asala babiloko wana
Voilà, en tout cas, tous les gens qui côté au côté de nos milimo na pour bitumbe bandi kuna ya milimo entre yena yo donc ngai penda fumukimbango azali kolo donc soki na komi na niveau ko big ça aussi qui attaque calme moko ekozala te photo chaleur oyo ezo déverrouiller même ba biloko esalaka te faut ça soko ozwi papier même oza na porte faut bomba na ndako esalaka te soko ozwi papier oki otie likolo bapesi yo code portefeuille na ebandi kosala même ozwaki pa motu mosusu naye kodeverrouiller yango na portefeuille même donc yo moko nani motu fo tiaka na motu na yo etanke motu fo ozalaka na chaleur so oza na chaleur ozala préféré oso na chaleur te mosu oza na chaleur te ndeti na chaleur te c'est que faut luka chaleur en tout cas tokomi na suka déjà moi suka et puis numéro de téléphone donc bandeko na ngai maloba suka na ngai nayebisa bango par-ci par-là basali ngai maître Zindungu naye kobangisa bango te naye mpe kosala bango mabe te mais Fumukimbangu atindi nga naya kobikisa poso moyindo nyonso même bango bamindele Fumukimbangu alobaki bakolanda biso bakofukamela biso donc ngonga na bango ekoki yango moni portefeuille mene eye bato nyonso baza na baproblème balela su te parce que maître Zindungu se aye mpona bango na chaleur ya portefeuille mene yango nazopangisela nzoto nanga donc nyonso kozwa yango soki osali ndenge nasala opakoli parce que la chaleur ya portefeuille donc ozobe parole ya yo moko ozwi donc ata yanga moko nazwi napesi kodi na pakoli yo seke mpo soki ozwi yango oza pasteur église no bato batondi bato bakoma okweya bato fo bakweya nosolobi kaka na kodi nango mutu donc ata aza 10 mètres 20 mètres fo akweya donc bino bopesa bon oui mpo bango bayebi nzela bakuboya bandimi bayeba nzela ya solo parce que oyo eza nzela ya solo en tout cas bela dinganga baeglise oyo ozomona oyo etonina makambo ebele solution nde yango oyo solution est ce que bible epe elobelaka eloko bon bible soki eza ancien testament ça va mais oyo nouveau testament yango te parce que wana eza ya ba 666 bakoko na biso ya kala bayebaki yango te bible na nouveau testament eza 666 oui eza 666 ancien testament nde wana nde ça va et puis bandeko nanga baafrika bayebaki bible Fumukimbangu atikaki kala mingi te tomana kotanga yango mpo ngongo ekoki na ntango portefeuille mene ye donc bible na biso mpe ezali kala mingi te tokoleka nango na bemission bato batanga bacomprendre Fumukimbangu azali nani donc eza bongo le grand en tout cas merci beaucoup tokomi na suka émission na biso babone ya vision biso en tout cas merci na fidélité na bino bozopesa biso tokutani mbala nsima mais numéro ya maître eza wana bobenga ye bozwa na ye basection nyonso oyo bokotuni mituna tout est possible mpa na bango tout est possible même sida eza possible donc sida donc eza facile po eza milimo ya esprit mabe eza maladie esprit mabe sida sata baprovoka yango atiango na mokili edérange bana Fumukimbangu apesi bakiso ekosisa nalobaki déjà trop même gouvernement congolais baya na mbongo tosala bakisa partir ya village na manianga bamonana te mais na sepeli na ndeko nanga mpeka moyindo asali bakisa ezobikisa bato donc docteur wana mbote na ye ebele en tout cas abakisa chaleur ya Fumukimbangu non nga nakobanga corona te wana eza lwa ya mboka atambola nango nga soki balobi natambola bekutu bien parce que yabe eza mpe mpona biso bayindo te eza retour ya bamindele 666 ekobopesa bango baretour yango moni bamaladi wana biso kotosokotela eza te donc eza ya bango donc Fumukimbangu retour na bango ekoki mpo Fumukimbangu sala moki donc mbonga na bango ekoki mpe na lekange. En tout cas merci beaucoup na bino nyonso bolandi biso na Vision Plus tokutani mbala nsima